Et voilà tokoti na deuxième partie lisolo na mboka oyo bandeko mboka etelemeli tradition oyo ebomi mapasa. Et voilà na bandimbola bazambe ya guerre bakota na ntango oyo ba intervenir kolela ya bana mboka mpe eleki. Voilà molobeli ya banzamba mabele amileli banguya ya banzamba yango eke wapi? Batiki population elela balela na maboko ya Mirieke la déesse oyo aliaka bana mapasa. Ye mpe na nzela azotambola, population très fâchée, révolution ebandi, ba marche ebandi. Ah nganga monoko banzambe biso tozoya nde komona yo kuna sika na yo tolobi ke toboyi tokosakrifie so bamapasa te na mboka esili toboyi tolembi bana mboka bazambe ya mabele oyo nayebi ete mokolo ya boye esengelaki ekoma revolution suka nango eyaka kaka bazambe ya mboka oyo boloba mpo mosali na yo aza koyoka o oh, mosali na bino yeyo aza koyoka bolobela ngai eh, bazozela kaka bayoka banzambe yango balobaka ndenge nini a ah, bino bana mboka ya itidi enu Mokonzi te moto aza problème. Mokolo bino nyonso bokotelema mpe bolobi ke jamais boboyi koservir déesse wana. Oh, déesse akozala na choix te. Kasi na ntango wana banzambe nde bakobunda mpo na biso. Bozonga bandako mpe bobongama mpo na bitumba oyo eza liboso. Bokende, bozonga, bokende ndenge kaka bowuti nzela wana mpe bozonga. Ya solo population soki atomboki eloko efo esalema. Bango wana babaluki, esengeli bazala kaka uni, baloba langage moko, bongo banzambe bakointervenir. Me mokolo nini yo bandeko? Eh, ezowumela te. Po lelo kaka soki mwana mwasi aboti mapasa bakosakrifie nanu, po revolution nanu etelemi malamu te. Mbula boni bazozela susu to mikolo boni susu bakozela? Ake kotuna banzambe, ngai nde molobeli na bino, bino banzambe ya mabele bopona ngai. Nazosenga, nazotuna, nazoloba, bozokipe ngai te. O banzambe ya bakoko na ngai, boni boboyi korevele ngai oyo esengeli nasala nasala mpo na kobikisa bana mboka oyo? Tala bana mboka batioli ngai, baseki ngai, balobi naza pamba. Bino mpe banzambe baseki bino, batioli bino. Sikoyo bolobela ngai. Hey! Nzoka banzambe mpe bazangaka ba réponse. Tokota na mboka makambo nini awa? Eh, mwasi azemi akufi mbano. Makambo yango ezosila te. Akufeli nini mbala oyo? Eloko nini ebomi ye? Sûrement alingi na ye te abota mapasa yango na ye na mapasa mokolo yango kaka bakufi nzela moko. Lobi na butu abandaki kolobela ngai ke abandaki kobanga akoki kobota mapasa. Nayebisaki ye abanga te. Nsima kokonsole ye, namoni ye kaka na mawa. Naye kokuta ye se akufi. Hey! Nzoka bato bakomi ko desespere, basi balingi te amona mapasa. Omoni nini? Namona nini? Namona nini yo pe? Tala sikoyo, tobanda wapi? Tobanda sikoyo awa, tokende wapi? Sikoyo Banzambe moto balingi boye, keba na maloba na yo. Tata oyo, yo pe sala keba. Eh, nazoba na yo pe te, nalobi nazoba na yo pe te d'ailleurs, tika ngai. Oh, boni boye ko? Voilà. Likolo ya tradition, basi bamibomi. Zemi na libumu pe bana bakufi. Ekosuka wapi bandeko? Tala lisolo ya filme na biso. Elingi koloba ke mobikisi Soki na nzoto to na molimo, aya kaka, bakoyamba ye. Azala mwasi to mobali, bakoyamba ye mbangu na population. Eh, simba simba simba. Moko mpe na nzela, pasi ya kobota ebandi. Tozela. Eh, eh, makila. Eh, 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 makila. Mwasi moko mpe akobota kala te. Hey, bandeko tozela sango e. Mwana moko to mapasa. Ah, bandeko ba, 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 na mobeko balobelaki te bana misato mpo misato mpe babotamaka mbala moko. Eh, eh, wana baboma te mpo 2 n'est pas égal à 3. Mpo bana misato balobeli yango te na mobeko, wana kutu batika na bango. Epai bamemi ye balobi, ei, banzambe bakata likambo oyo. Awa mwana mwasi mpe na zemi mpasi ya kobota, ebongo soki aboteli bango mapasa awa? Mpo bango nyonso bakomi kotelemela mpe tradition yango. E, ti wapi? Mbalo soki mapasa tokoboma te. Me nano akoki te mpo na kobota. Ah, ntango nano ekoki te. Voilà kibonganga epesa biso réponse. Nakopesa kaka mwa matiti bomema bopesa ye alia ekopesa ye malamu makasi. Merci. Na nsima mokonzi ekomi ntango bana mboka oyo ya batika kosakrifie bana, bana na bango mpo na mireke banzambe balobi batika yo boyi koyoka banzambe yango bazalaka wapi banzambe ozoloba bazalaka wapi ntango enemi ayaka amemaka bana mboka na ntango ya bakoko na biso babelelaka miereke mpe ye abikisaka biso. Loba, banzambe no bazalaka wapi? Banzambe bakangaka monoko parce que koko na yo mpe mwasi ya koko ya onou awa bango mibale babebisaka mboka. Hein? Keba na monoko na yo. Koko na yo alalaka na mwasi ya koko ya onou. Na ntango wana koko wana azalaka na ye nganga. Sikoyo koko ya onou ayebaki ke ezalaki corruption ekotaki na kati. Mais d'après mobeko ya mboka, nganga esengelaki abala vierge. Pe mwasi wana ya vierge, mobali mosusu ta kolala ye na vie na ye. Nganga malgré ça a continuer kolala na mwasi na ye. Ayebaki ke makambo se ebebaki. Yango wana esalaka ke banzambe basilika mpo na ye. Onou ozalaka ntango ntango wana mwana moke, ntango baenemi bayaka na mboka oyo, na nazoyeba makambo nini esalamaka. Babandi ko se rappeler na passé, realite na kati na mboka oyo, nini yango ezalaka na ntango wana. Na ntango wana bana mboka bakamwe, surprise, baenemi bakotaka na mboka. Mboka tozali bandeko nzoka bavivaka ba attaque, baenemi ntango bakoti babandi koboma misusu, bakomona oyo bakimaki bakimaka, baye bakufaka mpe bakufaka. Et voilà suka nango bakomi baesclave. Mboka oyo bakomi kotosa ennemi oyo aye na force. Voilà histoire ezongi na sima. Voilà tokomi ko se rappeler makambo oyo esalamaka nzoka raison mobimba oyo bato bayeba te ntina banzambe bakanga, banzambe bakanga monoko baloba te baboyi ko reagir. Nzoka ba ennemi bayaka mboka bakomi ba esclave, bakomi kotosa le nouveau maître. Sikoyo histoire moko ebatama ebimi. Boye nde tokoyeba nani mpenza alukaki mbeba oyo asalaka mabe na ntango wana oyo lelo ememisi bana mboka bangambo. Menace ya baennemi. Voilà bakomi kolela bakomi bawumbu ndenge kaka tozomona. On dirait moko a s'échapper. Moko akimaka a parvenir kozwa occasion akima azotala makambo na nsima. Oh, batala boye moko akimi. Akimi mbangu balandi ye. Akimi mbangu akei. Histoire oyo eleka kala. Voilà tozongi na ntango oyo nzoka toyebaka te ba ennemis bawutaka mosika baye koatake mboka. Nzoka mwana mboka moko abatama likolo ya nzete onou tata moko oyo lelo aza présent lokola témoin à l'époque azalaka mwana moke ntango baatake bango na baagresseur ye azalaka avivaka makambo yango amata kutu likolo ya nzete abatami Mwana moke nzoka ti lelo aza parmi ba survivants oyo bazo raconter bazo beta histoire yango ndenge elekaka. Aluki nzela kima ye wana poti mbangu. Voilà agresseur aye soki intérêt na bango nini bakangi bana mboka bakomi kopesa loi ya sika na mboka oyo balandi moko akimaki bakote oyo voilà malembe malembe tozoyeba ndenge masolo yango ebandaka ti lelo ekomi makambo mosusu bazoluka ye aza te tala ndenge bato bakufa na nzela bibembe partout voilà baoyo babikaka babeta masolo banzambe ya guerre baza banzambe oyo bazoluka nde liberte mpenza ezala na bana mboka mpo eza na mobeko to tradition moko ekomi kokanga mboka lelo bana mapasa babotama te ye yo abeti lisolo onou sikoyo koko na yo abandi ba makanisi mabe bongo ebandaki wapi wana kutu nayebi te igwe me ntango bango bazongaki nayokaki koko na ngai na mosika azoloba na koko na yo ke bakosala cérémonie moko boye en secret ntango bato bakomona ete miracle esalami to mystique esalami na kati ya mai bakolobaki nzambe nde ayanoli biso wana ezalaki lokuta balobaki na bana mboka tozongi baagresseur baza kosolola bazofanda mpo bayeba nini basala reaction esalami likolo bazamba mabele bareagir Suspense. Eh, babandi obanga. Eh, nguya ebandi kobeta. Moko moko abandi kosentir eloko ya sika. Oyo atiki machette, machette ebaluki ekoti ye. Nzoka nde mirieke intervention moko eyaki kosalema. Elingi koloba ete banzambe ya mboka batiki intervention euta mosika. Boye nde mirieke ntango aye abandi kobunda adefendre mboka oyo. Sikoyo ye mpe abandaki lisolo na ye nde boye. Mirieke oyo ekomi tradition ti lelo. Nzoka ezalaka pouvoir ya intervention. Lokola mboka babotoli na bapaya na banguna naloba. Mirieke akoti masolo aye ko abattre benemi. Lelo ekomi lisolo mosusu. Tala lokuta balobaka na bato. Olobaki ke koko na ngai abebisaka mpe asalaka mabe. Sikoyo lokola osali sikoyo ete ozala monoko ya banzambe, mpo na nini te bopekisi te Mirieke akontinaka kaka koliaka babebe ba mapasa na mboka oyo? Ndeni botika ye ti lelo? Mais non, loba bien, est-ce que eleki yo na makasi to ndenge nini? Nayebi kala mingi te na venir un jour Nzambe akozongisa biso awa, mpe oyo tokosolola awa ekozala nde volonté ya banzambe wana. Voilà, balobi totika banzambe sikoyo ba reagir. Nzoka ba oyo basalaka bambeba kala bazalaka bakoko na bango. Intervention moko eyaka lelo, intervention wana ekomi kolia bana mapasa na mboka yango. Oh, monoko ya banzambe oyo alobaka te. Bambula ebele yango oyo. Oyebi banzambe obelelaka bayoka yo te. Pe bazosala eloko te mpo na bana mboka. Keba, nalobi keba na yo. Oyebi ndenge oza koavertir ngai. Elobi eloko te na banzambe. Mais soki nazalaki yo, nde nazongi mbangu, nalobi na Mirieke oyo atinda yo azonga. Ebongo yo, Nzambe no azalaki wapi ntango bana mboka bakangamaki bawumbu awa? Bazalaki wapi? Keba! Keba na yo, okoya kobenda kanda banzambe likolo na yo. Eh, eh, eh. Ata na boye batie mundelu, ye na kati akangami na cercle. De pouvoir oyo eyokanaka te. Ndenge na tie mundelu, cercle oyo eza contrôle ya banzambe oyo bazo surveiller yo. Pe yo okozala libanda ya mboka. Banzambe wapi? Banzambe oyo balobaka te. Ye pe asali formule. Afongoli porte na cercle. Oh, yango sikoyo lopango yango batie boye kaka na mondelo ezala bongo. Mokolo yango totala na lopango oyo mwana moke afandaka pa ya yaya na ye. Yaya oyo aza na zemi, baza kozela pe mwana botama. Eh, poso tolobi bana babotama ngambo ezalaka na mboka oyo. Ah, omoni nayebi te oyo nakoya kosala mpo na mwasi na linga. Oyebi soki yo te nde vi na ngai eza na sense te. Awa bolingo mpe eza koloba. Mbala moko mobali abandi kobanga, abandi kolela, o bazambe ya mabele oyo. O nga mabe nini nasali? Botika nga na bapasi ya boye. O mwana mwasi apusani. Mabe na nga nini? Nini yango? Tala mwasi na ngai auti kobota bana mapasa mbanu bandoto ebandi. Moto moko aloti ndoto ke mwana mwasi akobota mapasa. Eh, seke babanda obongama mpo bandoto ekokoma realite. Aza kotala yaya na mobali ya yaya na ye. Ba maloba ba je t'aime epai. Esi olamuki deja? Bon ça va, bilei na yo mpe eza prêt. Soki oyoki nzala kende na yo kolia. E libota mobimba yango oyo. Voilà bato baboyi tradition moko oyo ezolelisa bato. E, na bagarde bakomi komema bana ba, ba, basi azemi kaka boye. Me bino bokende mwasi oyo wapi? Eh bino batindi bino bazozwa mwasi na makasi na zemi na ye. Bo oh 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 me bokende mwasi oyo wapi? Oh yango bazwi loi ba appliquer loi echange na mboka bamemi mwasi oyo na zemi na ye. Tato aleki po tato pe mikolo oyo hein mwasi ne fa bote po bazo calculer mikolo. Me basazemi mibale na nsima bagarde ya mokonzi bazomenase bango bazotambola ti wapi ye eh, misato kutu bandeko namonaki te na nzela bato bazotala mpe bazokamwa mobeko ya sika lisusu na mboka basi ya zemi bazotambola na nsima bazobeta fimbu eh, eh, bomema bango awa nzoka nde mokonzi aorganize enlèvement ya basi ya bazemi azoloba bien bokanga bango kuna bakobima susu te eh, bolingi kanda ya mirieke ebanda kobeta mboka oyo ekosalama te boni boye likolo na bino basi ya zemi basali susu nini olie bozela bana babotama vraiment nanu kutu babotami te me bayebi deja ke oyo zemi oyo forme mapasa sans échographie bana mboka baza komituna tozokende wapi me oza na presse boye papa ozokende wapi eh? Ba garde ya mokonzi bazomema basi ya zemi boye bazoloba oh no bake na palais royal mais natuni bango kaka balakisi nga kaka likwangola mais makambo oyo ezokende ti wapi tozo comprendre te mais mboko ekomi nini eh, ata kutu afghanistan ezalaki boye te iraki kutu boye te keba mwasi azemi akomobatama ah nini yango Moninga, namoni ba garde ya mokonzi bazomema mwasi azemi na makasi, bazokoka ye ti na palais royal. Eh, mais sikoyo tokosala nini ko? Tobanda kobatama to nini? Ah, mais mama, mama, makambo nini bolobi wana? Papa ye, namonaki ba garde bazomema basi azemi na palais royal. Exactement makambo oyo pe toti komona bameme na palais royal. Bango nyonso babeti lisolo. Oyo ekomi nini yo? Do omemi na zemi oza na ngambo. Obata masusu na zemi. Mokonzi. Oyo eza sur rumeur te. Yo ozotinda ba garde bazotambola na mboka bakangi basi ya zemi mpo na nini? Nalingi kaka natuna. Ozosala makambo boye mpo na nini? Oyebi bien ke ekomi lokola brutalité. Mokonzi. Itie aza na raison. Nga moko nazalaki témoin basi ya zemi mibale. Ah oui, c'est parce que naza na intérêt ya bana mboka na nsima nalingi te bapasi ebeta mboka mpe eza mawa mingi esengeli bamamba kabine na nga lokola bino botelema liboso na nga bobanda kopose nga bakestion ebele likolo na yango parce que boyebi malamu esika towuti mpe makambo tozomona esengeli koluka solution quelque part mais totika makambo ya boye esalama te kala mingi te basi ya zemi mingi babimi mboka bazokende babota mosika bazokima mpo bazolinga te mapasa na bango awa baboma bango esengelaki na agir nasala action alliance na biso tobosani te soki totiki basi nyonso ya zemi babima mpe nsima na mboka oyo Mirieke oyo toyokanaki nga biso na ye ke soki oboti mapasa ye nde akolia mapasa topese mapasa te Mirieke akosilika oyebi yango malamu eza na alliance tosala deja bana mboka mpe bayebi yango yango wana esengelaki nakanga basi ya zemi na ntango nyonso mwasi ya zemi alingi abima mboka akangama azala na kasho soki aboti ne mwana moko akei soki aboti mapasa wana likambo ekomi ya mirieke wana eza nde alliance oyo tosenge tobomba igwe ti wapi vraiment tokontinue na makambo ya boye ozomona te keno bana mboka si babwakisi mirieke namoni moninga moko awa nayebi na ye aya awa na tokutana aboyi ono mpe nayebisi aya aboyi kobima balingi na bango koya te igwe ti wapi tokotina na makambo oyo kanga wana eza alliance mpe boyebi puissance oyo ezalaka na kati alliance boza su na choix te boyebi yango malamu. Mpe nazoyeba te boni bolingi bomanifeste motema mabe boye, botika bana mboka bakufa lisusu likolo ya basentiment na bino ya pamba. Bana mboka, nayebi ke biso nyonso toyokanaki likolo ya decision ya mokonzi, kasi nalingi nabondela moto nyonso awa tokitisa motema, mpo bato mibale soki baza na tort baluka raison te. Decision oyo bazwaki yango kaka lobi, nakanisi topesa ye quand même mwa temps. Eza possible ke akoki ko changer na ye avec le temps. Bango nyonso bayokani, totika kaka mokonzi asala oyo amoni. Nayebi ke decision mokonzi ezalaki rapide mpe ezalaki dure, kasi nabondeli bino pardon. Bon, nasisa nano likambo oyo, ngai moko nayebi nini nakosala. Ndeko na ngai, ngai nayebi yo malamu mpe nayebi ntina ozoloba boye. Boni kasi okosala ke mokonzi abandela decision mpe abongola yango? Loba nanu, biso nyonso toyebi ke decision mokonzi yango ezalaka ya suka. Sikoyo yo olingi obalula decision ndenge nini? Zela, nabondeli bino bozela. Boyebi ke mokonzi nyonso oyo aignoraka population azalaka condamné mpe na naloba bien, wana eza lokola azoluka liwa na ye. Bokende na ndako, na promettre bino ke hein, ba basi nyonso babima bakozonga. Nga mpe mwasi na nga suka awa aza na zemi. Bon, nandimi kaka ke Nzambe na biso akopermettre te ye mpe abota mapasa. Bakomokima kobota mapasa na bapriere ekomosalama. Mwasi na nga azwa zemi ya mwana moko, mapasa te. Nzambe, banzambe na bango mpe batosa. Oh, baza toujours incapable ya koluka solution moko na ntango bamapasa bazobotama kaka ti lelo. Basi azemi, tala babandi koluka nzela na zamba babima mboka, mpo soki aboti na mboka oyo bakolandela ye. Soki aboti mapasa yango bazobima na bango, soki ake na mboka bapaya abota mapasa moko, mibale, misato, bana bakozala na bango na sécurité. Bazoluka sécurité ya bana libanda ya mboka. Omoni garde akomotambola partout wana, eza ordre mission, ordre mpenza bapesi bango mission na bango yango oyo. Balobi tambola na mboka ntina bafrontière, ntina bazamba. Mwasi azemi oyo akolinga abima mboka oyo, kangai na makasi, zongisa ye, akota boloko ti mokolo akobota, ekoyebana soki mwana moko to mibale. Mama na biso mpe alobi malamu aluka na ndenge nyonso abima mboka, bota mosika, mpo na bamboka mosusu mobeko ezalaka nango te. Voilà bandeko, zwa zemi na mboka oyo, zala mpe na mbango akobima. Ekomi pasi ovanda na zemi na kimia mpe obota mapasa na kimia. Mama moko akimi na ye, abimi, alembi, atamboli. Mosusu bakoto oyo bakomi koko bacomprendre bien ke soki olingi obota mwana na yo, bima mboka. Nzoka bandeko misusu libabe na malchance oyo bakima, babima, babima, bamisusu kaka wana bazwi bango. Voilà, bolingi bokitisa population, bamboka mosusu bamata population, ezalaka te. Moko yeyo azobatama, azokima epe likwangola ya garde, nzoka pamba balandi bango, bazorécupérer bango moko moko. Awa mpe baluka solution mbango, esika banzambe na bampaka esengeli baloba. Bino bampaka, nayebi ke bino nyonso boza na baprojet ya kobebisa décision mokonzi, ya kokweyisa yango. Ah. Bino bobanga te. Kala mingi te, ye mokonzi akosenga secours, akoluka lisungi, moto bakobenga akende ayoka ye. Wana ezala prophetie. Bokende na bino sikoyo. Alobi kaka moke, mokonzi yango oyo bozela kala mingi te akosenga bino lisungi. Yo mpe yoka ye, mpo na ntango wana nde okozwa makasi ya ko renverser decision na ye. Oh yo nganga monoko ya banzambe nalingi te na perdre royauté na ngai kaka boye. Oui. Nayebi ozomeka na ndenge nyonso tosolola mpo na likambo oyo banzambe balingi, me na banda koboya kaka koyokela yo. Sikoyo nalingi nayokela yo, nayeba nini banzambe bazoloba mpe balingi ngai nasala nini. Mokonzi, Deesse oyo azalaki consacre na motu ya vierge moko, ezosenga pe sikoyo vierge moko azala sacrifier po alongwa na pouvoir na mboka hein? Mais makambo ozoloba eza grave, c'est quoi ça? Mais est-ce que eza possible? Mais est-ce que eza possible mutu moko azala na volonté akufa kaka ye moko po na mboka? Hey! Est-ce que possibilité wana ekosalema? Est-ce que tokende na mboka mosusu toluka ata moto andima na ye? Mokonzi, banzambe baza na sagesse. Mais mokonzi, zela nanu. Yoka ngai nalobela yo. Esali batango ebele tobande kosambela na banzambe bayokela biso, resultat eza te. Biso toyeba malamu ke bitumba oyo eza kaka koluka nde makila etanga sima tobika. Mokonzi, na suggere to continue na mierike, toyokela ye kaka, topese kaka mapasa bakufaka na bango mpo bazalaka mpe permis te na mboka oyo. Hey! Obandi koloba boye ndenge nini? Ozoluka bakanda ba Nzambe ekwea likolo na yo, keba! Ozobosana. Tala mokonzi, oyebi ode ochange destin mpe sort ya mboka likolo na yo. Yeba ete banzambe mpe babaluli mokongo. Ah, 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 banzambe wapi? Bazalaka wapi? Balobaka banzambe yango bazalaka wapi? Si bakufa banzambe yango balobaka kutu nondima bango te. Na suggere yoka, yoka ngai to continue na imireke eh? Tofanda na biso kolanda bango te. Mokonzi, mokonzi, nakanisi tala toluka kaka nganga mosusu totuna ye. Nayebi ke banzambe bakoki jamais ko se contredire, jamais. Bon, sikoyo namoni makambo olobi eza bien, mais sikoyo yokanisi ndenge nini? Aza na raison, banzambe jamais bakoki ko se contredire. Moyen moko nakondima makambo olobi nyonso eza soki moko abimi awa na volonté na ye moko a se sacrifier. Nani yango kutu azala mpe vierge? Oh, nganga nzambe ya mwasi aza na raison. Batamboli mosika bake koluka banganga mosuku, mosusu. Bakitisi nzete na se. Bimisa loboko na yo. Batamboli bakatisi ba frontière. Bayokaka basango ya banganga oyo bayebi. Batuni bango sikoyo balingi bazwa réponse. La déesse oyo bana mboka na bino bazo rejeter, déesse wana azwaki pouvoir asala na mboka na bino na nzela ya mwana mwasi moko ya vierge. Eza bongo te? Eza bongo. Ekosenga susu lelo mpo bolongola pouvoir ne na mboka, vierge moko ase sacrifier. Andima ye moko volontairement, soki akufi na ye nde sacrifice na ye ekobengana pouvoir ya déesse wana Mierike. Bapesi bango formule, ezangi kaka nde moto ase déclarer volontaire. Bon, nayebi te mpo na nini vraiment oponi olanda Miereke mpe o abandonne banzambe ya mabele na biso na yo lisusu vraiment, hein? Mpo na nini ko tala paka Decision oyo nga moko nazwi yango nga moko. Naza pe na posa te moto apesa nga ba explication awa. Ndenge nga nayebi makambo ya molimo ezalaka mystère, ebombami na miso ya bato. Bon, nini kasi oza convaincu ke Miereke aza na makasi koleka banzambe na biso? Ebandi ndenge nini? Bon, banzambe na biso bazalaka wapi? Batali biso pamba ntango benemi bayaka, babomi bana mboka, tokomi ba esclave. Banzambe yango bozokumisa bazalaka te. Fale batika poni babengaka Miereke. Miereke ayaka mpo ya nini? Ah. Hey, tala nalobi eh, silence ya banzambe elobi te ke no baza, baza pamba. Nzoka bato mosusu babandi kobendana, babandi kondima na bango kutu Mirieke, babandi kobwakisa croyance ya banzambe na bango moko. Balobi malamu tondima Mirieke oyo abatelaka biso, ata liaka ba, bana mapasa, mabikisaka biso. Banzambe na bino bokumisaka banda bakanga monoko balobaka te. Tokende wapi? Tokende sika quand même tozomona lobiko. Mopanzi sango azoloba na bana mboka. Bana mboka babongama sûrement mokonzi alinga aloba na mboka mobimba. Awa tolanda ba nzambe ya guerre film na biso deuxième saison. Nayebi te soki bazo preparer une guerre ya nzoto to ya molimo. Nwamaka na zemi na ye mpe azotanga mikolo mpo lokola balobi misusu bazobima mboka babotaka mosika, ye na tour na ye kala te. Ah mais ya na ngai vraiment oza na mawa boye, c'est quoi le problème? Ah nazaka na souci nini ekoya soki kasi nga mpe naboti mapasa mbano. Hey, ba, banzambe ba permettre te nde kaka olobi yeye tala koloba su makambo boye te me nazobanga te te kobanga na yo te na mobali mpe ayoki ah mobali na ngai boyei malamu elongi na yo elembi boye likambo nini eza mopanzi sango aza koannonce esengeli moko aza azala vierge apesa bomoi na ye lokola sacrifice mpo na kobatela mboka elingi koloba nini bon nene yango vraiment akolinga azala victime baboma ye kaka pamba boye ah wana eza question biso nyonso tozoluka réponse sikoyo ah nakomi kobanga koleka kutu soki kasi naboti mapasa eh kokanisa kutu bongo te kokanisa yango kutu ata moke te parce que soki esalami mpe bongo tala baboma ngai liboso avant bayawa baluka bana na ngai nalobeli bango tala baboma ngai soki te rien eh bandeko zembe yango ekomi ya bakalkile ya moko ya mibale soki kasi naboti mapasa lobela ngai nanu na osala nini o Mon, esengeli moko akende mpo moko atikala. Yaka yaka. Eh, alobi na leki na ye aya, ake wapi yo? À suivre prochainement bandeko troisième partie elobela biso. Bazosenga vierge moko andima ko se sacrifier. Ebongo mwana mwasi oyo na ndako oyo mwana moke ya kitoko boye. Lelo amipesa mpo namoni ake deja. Tozela. À suivre prochainement.